Bonjour, bonsoir Bandeko, Balandi Télé, Congo Nord TV, Topé Sibino Bambote Mingi, Nabi Paimanso, Bino Bolanda Kabiso. Lelo toyeli bino basango, yamboka na biso ya Congo, po ezali kosala biso mitema pasi, na manso yo ba politicien congolais ba uti kosala na kati ya Genève. Bandeko nangayi ba congolais na kanisi, biso nyoso misu na biso ezalaki na Genève, poto yeba nini vraiment ba politicien ba kei ko sala pe suite nango egezala nini bandeko ba bengenga epai na epai po bango nyoso misu ezalaki na kata Suisse mais ba politicien ba décevoir bango ba politicien ba décevoir bango na ndenge ba sala ki vote ba sala ki 7 po na maponami ya élection ya 2018 mais to monique na kati na bango 7 mi balé balongoli ba signature na bango Félix Tshisekedi na Vital Kamerhe bana Congo esito yebisa bino banda kala diaspora ayebisa bino banda kala Kamerhe azali caméléon Kamerhe azali caméléon jamais Kamerhe akenda na makambo moko pona Congo ebonga epanisa peuple congolais nyoso toyebi ke Kamerhe soka ke pona makambo ya Congo donc il faut tous à la déçu na suka nango peuple congolais il faut aller là makambo wana si to loba yango bandaka lelo bakeyi na kata Genève po ba pona président oyo akokumba l'élection pour na ba opposant nyoso ba voter Martin Fayou tant ba banda ki ko signer ba signature na bango na 4 mutu moko alobaki atali kambu moko teke non ngai pona signer ifuna lukana no base na ngai tonga pona signer ifuna benga nanu ba membre ya parti politique na ngana solola na bango donc Moutounyo sozala ki responsable ya osala makambu oyo nyoso etanga maki basala esenga ki ba signature na bango nyoso moko na moko azwaki papier po asinye na suka nango ba pona ki Martin Fayulu tango ba poni Martin Fayulu ayoko pesa peuple congolais mbote a féliciter pena ba ninga oyo aye bazalaki na ye na kati ya parcours ya koluka président moko na kati na bango apesi bango ba mbote ya komisi pena nzambe na ye oyo apesaki bango nyoso makasi ya kosangana na esika wana ko bima bango ba bimaki Félix Tshisekedi na Vital Kamerhe bazwi ba décision ya kolongola ba signature na bango makambo wana na zoye pisabino e bouger Congo e bouger mokili parce que ezalakate makambo oyo ba président ya ba parti politique oyo mi balé INC na IDPS ba wuti kosala na Genève na mitano oyo batikali 5 opposant au batikalaki bango nyoso 5 basangani 4 bazali na sima ya Martin Fayulu donc boyebi ba politicien na bino ya Congo ndenge batambusaka peuple toujours na mubulu ba misusu balia ba mbongo ya mwana ndeke Joseph Kabila Hippolyte Kanambe Abimiseli biso pe lisusu dofin nae. Oyo ifo abunda na biso. Peuple congolais boyebike l'union fait la force. Force yaba parti politique wana nyo so 7 ezalaki poto battre Kabila debout na kata Congo. Pe to kimi sabango nde Congo. Po bazali ba congolais te to lo barate po to mela soi po kaka ezali makambu. Ya kokumisa mutu. Non, peuple congolais ozali wana te po okumisa ka mutu po
ozala fanatique ya mutu moko boyi tant que bazobo mabino bazola lisabino banzala bozozanga ba misala eloko moko ezo sala mate bozali pe na soutien moko te ke non congolais moko boya kufi n'est pas iboye to ba menacer n'est pas iboye que président na bino akoki ko défendre bino na Congo makambo wana ya lakate ba opposant wana nyoso ba yebi situation nyoso oyo Congo azali ko courir na ngona na mikolo to azali ko kende mais ba décision na bango elengi ata mukete Kamere alongoli signature na ye, Félix alongoli signature na ye, soit disant ba base na bango mutu e benga ki bango po ba longola ba signature wana. Peuple congolais, Congo ezali ya parti politique mokote. Congo ezali ya président ya parti politique ya mutu mokote. Congo ezali ya congolais nyonso. Lelo tomoni bango ba opposant ba kei kuna. Na bambulo ekoya, bango lisusu te ba obando kenda ka ba makambwana. Ba politisye mususu bazali na Congo oyo ba obima, na tango wana oyo ba okendo ko defendre pe kaka makambwa Congo. Donc bino bo koki ko zalate ke non, ngandenge na zabo yo nazali mutwa IDPS, na tika la kaka mutwa IDPS. Po okoma mutwa IDPS. Ozalaki nanu peuple congolais pe ozali peuple congolais tozonga bana Congo musapi moko ekanga facilité il faut osangisa yango mibale pote okoka okanga sili na mutu nao tomoni babuzoba oyo nyoso bango basali Vital Kamerhe Félix Tshisekedi Lelo bazo tambusa biso na mubulu. Batiki baninga na bango oyo basanganaki. Balingi bakende mutu moko moko na ndenge na ye. Félix na IDPS mobimba. Tozo tuna bino. Est-ce que Congo eza ya IDPS? Est-ce que Congo eza ya INC? Na yango tolobi boye. Peuple congolais, Congo ezaya bino, ezali ya opposant politique mokote. To sengi na peuple congolais, to yokanaki, basalaki ba meeting na bango na triomphal. Balobaki ke mutu a trahir président oyo biso tokozu ponate na kati na biso. Mais lelo bomoni trahison ndenge ezobima na yango peuple congolais wana tuto benga yango bisalela bana Congo boyebi bisalela botika bango basala o bango balingi basala mais peuple congolais je fais appel à tous les congolais partout où vous êtes bokabo la vidéo oyo na bandeko ba yoka message oyo Po peuple congolais azali dupte tozali pe ba zobate tozali pe ba umbu ya mutute peuple congolais biti na biso ezali ya opona mutu moko kati na biso nyoso ba congolais oyo tozo representer pote ya ko mema biso na election oyo a 2018 bazalaki 7 mibale bakeyi batikali mitam na 5 oyo batikali Bango nyoso balobi ba zali ko accompagner mutu moko pote a présenter ba parti politique nyoso mutu wana kombo na ye Martin Fayulu je demande à vous les congolais avec toute la souffrance qu'on a eue dans notre pays de soutenir Martin Fayulu pona nini tozo soutenir Martin Fayulu parce que Martin Fayulu atikali kaka na position oyo balobaki na triomphal donc ye atikali wana na baninga na ye oyo mususu bazali na bango na yango bana Congo bolala te na mission oyo na sala ki liboso na yebisaki bino to komi na dernier virage et dernier virage yango bomoni
tant on a sala qui émission on a na yeb segi bino to komi na dernier virage ba makambo oyoyo ya ba Félix Tshisekedi ba kamere tout ça et bi makina noté pourquoi na yeb segi bino ango parce que biso to zomona obino bo zomona de to zomona na musika tozo mona na musika tozo yeba oyo eke ya lobby to lobby wana kuna voilà virage na yebsa kibino yango bino bomo bino moko bomoni to arrivé na yango bande konangai peuple congolais telema to la la te to soutenir président Martin Fayulu pona élection oyo ya 2018 na yango na sengi bino merci mingi.